Basota ba kimia ya Monusco ba moni bitiki bia nzoto pene na tukumitano bikundama na libulu lyoko na mboka Nyamamba na Ituri. Nzoto ya basivi tukumine na mibale kati na bango basi zomi na mibale pe bana motoba ezalaki kati na yango elobi molobeli molandi ya kalaka mokonzi ya umu. Lobi loleki na Goma police ebeta kilo kitope molinga. Pona kopanza batamboli ba ebazali kosenga bolongu ya mapinga malisanga lya bikolo bya Afrika ya Est na ekolo Congo Democratique po mazali te kobundisa M23 bato baike bazokaki kati na bango bapanzisango. Kishasa esengi na bayi molongo kopesa etumbu na bakonzi ba Kigali pe bayi M23 po na bozangi botosi manaka masengi batomboki ba M23 kolongwa bisika babotola kino mokolo mwazomi na mitano moleki. Ministre ya mambi ya bapaya ya RDC atini mokanda na bayi molongo.